Aujourd'hui, en principe, fallait bozala na débat contradictoire na Gauthier Bilele, mais dommage. Nga naza petit na nga Gauthier, omoni ke TV ekosaka bino. Soki ozalaki na bilamba, efalo oya okangela bato. Nga nauti Paris, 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 outi Paris, montre mabe oza na montre eza kitoko, eza ya bien. Mais bamisu mpe album eza nango bien, mais esimbi te. Ye nde kutu aye nde esimba te. Oh, badisque nde ti oyo disque ye nde ya Fally nde esimba te. Disque nini? Ndeti eza nayebisa yo, na kati ya album wana oyebi combien de chance eza sentiment te. Alakisi mayele na ye yango. Moni ndeko na yo journaliste oyo nati lokolo yango akoma azoba. Musicien bayebaka ekomaka na mbongo ndenge nini? Bayebaka yango na clip. Yango omoni ye, omoni yango makambo azosala oyo, yango ezosinga nini, ezokitisa ye. Makambo nini asala? Yango azosala makambo oyo neti clip wana eza kitoko te, mpo ayesunu wa bato kuta atikani musique, akomani so ministre favali na babiro na ye, basala yango bambango mpo bayokisa Koffi Olomide motema pasi. Oh, na ndenge nini? Mais nazoyebi biso biso. Chers amis, nous sommes de retour sur ces plateaux. Comme annoncé, tozana Landry japonais, en principe, fallait battre la deux. Mais Gauthier Bilele a été. Landry japonais, Soda DSP. Boni. Osepela nini? En tout cas, napesi nango bato tu balinga. Zela, Zela, attends, le temps que Platini Malo, il est seul. Voilà, on a profité, on a pesa na bato mbote, oyo baolanda biso na ngonga oyo. Ornella As de Pic qui nous suit depuis Bandal, na Bosanité, Mafi Bokakema, Tyler Vandam, Landry Bat, salut. Et je salue aussi Natacha Lola, Bois Noir, et sans oublier Esther Mama Frika, et je n'oublie pas Gagachou, moi c'est Mbongo, et l'honorable Joël Maboulena. Comme je viens de vous annoncer que tozala na Landry japonais, soda DSP, ndenge bato babengaka ye. En principe, fallait mpe tozala na co-débatteur, ndenge émission ndenge ezalaka débat entre deux personnes, fallait bazala na Gauthier Bilele, mais aye te. Je sais pas pour quelle raison, parce que en principe fallait azala wana, basala débat, parce que makambo yango ndenge ezokende, internet lande japonais aloba boye, ye aloba boye, tongaki tomona babilamba. Mais voilà, jusque là Landry japonais est seul. Le temps que tout ezala ok, tosolola na Landry japonais, parce que ye aza wana déjà na biso. Tokobeta masolo ya internet, ndenge nini ezotambola. Voilà, je pense que Platini Malo est là. Landry japonais, soda DSP. Ouais. Landry japonais, avant na bango, napesi yo bonjour atondeli nanga. Merci. Napesi mpe sous le camp réalisateur na kati ya Platini Malo. Platini Malwa, talaka biso bato balingaka mingi ya kitoko. Samo. Ya somo, napesi mbote ato sika azali. Landry japonais, soda DSP, libindi moko, soda Koffi Olomide. Ah, libindi moko to wana te. Tozala te, eza soda, aza soda. Te, me nini wana mwa te? Comprendre ngo ke soda oyo aye. One bouton oyo bata one bouton. Landry japonais, soda makasi, nakomisi na Nzambe biso tomonani no nkonga lelo. Vraiment. Yango nazoprofite, napesi mbote epai ya pasteur nanga Salin Mwanda, nape bambota to napesi pasteur John Moponzi awa longola milimo ya bana na Matonge, nape mbota to. Mpe nazolingisa bato, nayebisa bato ke le 9 mars oyo, le 9 mars, bato baya prière mwa makasi, eza na cinquantenaire. Eza mama na biso, mama Miriam, mama Miriam Sangala asali prière moko ezalaka na cinquantenaire na cathédrale, ebanda à partir ya 8 heures ti 12 heures, esili nango. Langue japonais, soda DSP, mpe napesi mbote pa ve nanga Bruno Lubika, ve nanga Mbongo propre. Mbongo propre, ve nanga Blanco Stone King, nape bambota to Dorta Dekana, mpe nakobosana te Ilunga Kalala, mpe bachangeaka nyonso tu, mais ah, donc langue japonais yo, soda. Bosani ya Willy Musheni. Bachangeaka nyonso tu, mais eloko bachangeaka te ezaka code. Ve nanga Willy Musheni, code mondial. Langue japonais, soda DSP yo, one bouton. Mpe nakobosana te ve nanga Dorta Dekana ya Bruno Lubika, mbongo ya propre, langue japonais yo. Très bien. Ah, namoni bato nasele bakipaka bien. Te, ve Bruno Lubika, mbongo ya propre, aza vie oyo asungaka bato kitoko. Vie na biso. Otalisanga mpe na ye. Vie na biso kasi sikoyo na opesi déjà. Très bien. Vie na biso Willy Musheni, bato tu bayebi. Ya Willy Ye Musheni. aza ayambaka bato nyonso, atoza ya nani, atoza ya nani, ayambaka bato nyonso. Très bien. Mpe mikolo toza lisusu na masina wana na ntiango wana alino business. Eh, bali nani japonais. Muta batu. Muta batu. Bakeke babike. Ah, bon, wana toleka te, tozongela. Te, eza masolo bato misu bato misu. Bawangani yo, bato tu babimela ndi Japonais ve na ye mpenza. Koffi Olomide awangani yo na audio na moto bozalaki ne guerre, esalaki yo ndele? Bon, te, nga Koffi Olomide, elo na oyebisa bato tu balaka na Kongo, Koffi Olomide akowangana Landry Japonais te. Te, awangani yo. Awangani ngai te. Kowangana mu te. Osalaka na quartier, ayebi makambo na yo te, mama sikuta. Te, alobaki botika, batika kopakola Koffi Olomide mafuta moko boye. Te. Eza kosola te, eza mpe kinini te. Me nga na kopesa yebisa, Koffi Olomide akowangana Landry Japonais te. Kowangana moto eza ta mosu ayebi komba motu te, ayebi Landry Japonais te, kowangana. Mais Koffi Olomide abi Landry Japonais mikolo na barépétition na makambo ando oya te. Mais Koffi Olomide mpe jamais alobenga asali mutu nini asalaki aresema reprendre. Eza mutu ta mosu alingaka ne Koffi Olomide te. Nga Koffi Olomide akowangana nga te. Nga naza soda DSP, nga na wani buto, nga naza soda. Osalela nzembo. Te, eza ke omoni ke biloko tu Koffi Olomide asaleli biso na mokili ase awa, fo tozala mpe reconnaissant na yango. Yango nga mpe Landry Japonais, talaka na bala na Quartier Latin, nabota na Quartier Latin, nazwa nasomba lupango na Quartier Latin, nasala makambo butu na Quartier, nasala pembeni ya Koffi Olomide. Yango nga mpe mpo nazala ingrat te, fo napesa Koffi Olomide cadeau, mais naza kaka pembeni ya Koffi. Tita nzembo wana. Eza Bilobela oyo, mama na chanson na biso, bato bazela mpena Bilobela oyo. Ezoya ndeni nzembo wana ezobima kaka na moment oyo video nini, audio oyo tobima après kaka audio. Te, ezalaki déjà. Bilobele, titre yango eza nini? Titre yango eza Bilobela oyo. Bilobela oyo. Eza nango chanson mona babetaka mbangu mbangu, eza. Olingo oloba nini kuna kati? Bilobela oyo, nazolobaka makambo ya bato bazoloba bilobela, bato ebe bazoloba bilobela mpona Koffi Olomide, bato bazoloba. Olingo protéger nde Koffi Olomide? Na protéger Koffi Olomide. Titre nzembo eza Bilobela oyo. Yango na profite, yango na profite, napesi mare na nga Nadine Nsala bambota trop, Karini Badiama, bamare na nga bazoza weni, bazozela mpena bor wana, titre wana mpena biso kala mingi te. Bato bazongo kaka babwaka bwaka na me babwaki yo bien te, po bor wana mpena bakosentir mabe. Taka sikoyo olandi Japonais soda DSP, makambo azoya nango. Rumba. Eza bato bakocomprendre kaka te, baomona ngo bamo baomona ngo kaka na chaîne na biso ya bachaîne tu baonomona, mais naza kaka na Koffi Olomide. Bopona oza sisi koza na seke ngo tumba ye to ndeni? Te, nazoyimbela, esalaka bango ti bomona te. Bato misusu baza pembeni na bamisien mosusu, babeti nzembo moka mpona motu na ye. Ngai naza soda ya Koffi Olomide. Ngai naza motu kobetela kaki te, ke obanga baorchestre te. Yoka, nayebisa yo yango, nayebisa yo eloko momoni fan club na motu azosala na orchestre, différence ya makasi. Moto aleki aza fan club. Ngai aza fan club ya Koffi. Donc ngai nakolinga te Koffi, ngai kolinga Koffi Olomide akwea te. Ngai kolinga Koffi Olomide fo azalaka, azalaka kaka. Mpe bato misi bazolinga Landry Japonais aza pembeni ya Koffi te, mpo ani batiaka Koffi Olomide misapi bani bani. Mais Landry Japonais mpena vraiment nana Koffi Olomide. Voilà, Landry Japonais bazela, baoyoka, baoyoka yango. Voilà, aujourd'hui en principe fallait bozala na débat contradictoire na Gauthier Bilele, mais dommage. Nga naza petit nanga Gauthier, omoni ke TV ekosaka bino. Soki ozalaki na bilamba, efalo oya okangela bato. Nga nauti Paris, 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 outi Paris, montre mabe oza na montre te. Montre yango oyo ya ozala yango to patron na ye. Nga aleki, nga aza masa ya patron na ye, comprendre? Nga na masa Fally, nga naza masa ya Fally. Nga tobeti, nga Fally toyani bacollègue, tobayini na kati ya quartier la te, tobeti alongi ntima, comprendre? Petit wana Gauthier, petit nanga Gauthier, nakoboma yo. So Gauthier Bilele, osala bilamba te, bilamba olataki na banoir noir mo boye, soki ya nani odefaki ngo na banda liso wapi? Bino bouti poto ani poto asali te, bouti bino bouti poto te. Eza ko moto auti masina oyo mpe aloba poto. Tala moto, tala teinture nanga, auti Paris te, baba auti Paris te. Bato bayokisi soni ya Paris eza bango. Moto auti poto akozala bongo ta ndenge ngani toza sola parfum na otika. Tala bilamba nga nalati, nga nalandi Japonais sola DSP to nga nabimi, azala te wana, aza pa na bango na palais. Kasi alekaki mpa na yalo, efe tokutana ti kiti na wana eza vide. So eza te, akozwa yango wana fala ya nga alakisi na vrai mobali, na vrai soda nayenga yo na ye. Mpe soki nazwaki yango mpe na changement kaka ya bilamba na bilamba, changement kaka ya makambo na makambo. Petit Gauthier mwende, okimi, okimi plateau yango wana mape babenga biso na ye nalandi Japonais totutana. Nga mpe nabangaka te, nga mpona te ke omwa moki oni so makambo bilamba nayaka yango, nga na ye boye. Naleki na makambo bilamba ebele, nga bandi kolata lelo te na bilamba ya cher, bilamba ya cher neti biloko nalati oyo yango patron azogangela oyo nakotia prix te, me bato bakocomprendre ya prix nango. Mais yo attaqué patron ne pas. Oh. Oh, kasi moto atindaka ye wana. Oh. Mpo na se sikoyo, ngai ye aza niveau na nga te. So azali niveau na nga ata mosu alinga azala nga ngai ye, fala ya ti fala tokutana ngai na ye, tosala débat ngai na ye, naexpliquer siko mise na ye ndenge awuta na ndenge ye moko azali mo pele nga kwea kao mpo wana eza na ganye na kati ya lupa. Omoni nani aloba, nani aloba zombi, aloba eloko mo boye na kati ya ringi, oyo ngai nde champion na miniti, oyo ngai na kati ya plateau ya ngai nde champion Landry Japonais, mpo moto akimi ti. Okoka Odile Manzaka te, omoneli kaka Gautier. Te, wana kutu napesaki ye devoir yava tosuya yava nga tosala ngai nalataka adoni. Ah pardon, merci beaucoup. Mpe tiana Gautier akimi, Bajaponais to balandana mpo nalobaki silandi Japonais yo soda despa ye vo mobali nde ye ntango olobi likambo obengisi ye personne bango babenga Landry aya tovanda ngai oyo na ye mpo na soki nga papa na ye ngai oyo na ye bazwa na site keti ya mabe alataki. Moto awuti poto akolata keti ya bongo? Yoyebi nde ndenge mabe. Ezeki mabe ti. Biloko ya sika. Ya sika te, eloko te, baye na biloko te. Moto aye na moto awuti poto na nekili na bango wana na eloko aza te. Aye moto aye na eloko aza te. Yoyebi yango ndeni? Nga nayebi mpo na omona bango. Ayaki na bilambo. Ayaki lelo, soki na bilamba ngai ya lelo, moto adefisaki bilamba aza te. Moto apesaki bilamba aza te. Yango akimi. Fala yati Gautier, fala yati na poto na salité bowuti na faux poto bozinga Koffi Olomide kami to amema Landry Japonais poto. Oh, boyebi te eloko malamu ntango eyaka batakaka takaka nga Koffi Olomide asepelisa nga na okende. Wana okimi na te, nga nakokima te, moto aboya akima. Très bien, Landry Japonais, merci beaucoup d'être venu. Na kati ya ringo nga nde champion. Voilà, là c'est l'ambiance de l'émission. Bah, tu comprendre, biso, c'était juste pour vous faire savoir qu'il fallait moi des là avec Gauthier Bilele. Mais voilà, tout sur la actualité. Je pense que Platini va nous proposer Fally Ipupa qui a qui a qui a qui était dans une émission. Bah, tout le makambo ya album lelo bato basali allusion, hein? Koffi Olomide asali légende esimbi te. Tozomona Koffi Olomide na baémission kolelalela o non, bapirate ngai, producteur moko bazwaki mbongo mutu boye ke pour que apirate album, pour que album afine album na ndenge tolobela ma na kikinois. Mais Fally Ipupa arépondre Koffi Olomide te, mais ndenge arépondre, bato basali allusion na Koffi Olomide. Alobi ke ye soki asali album esimbi te, akofunda motu te, akoluka mpe bouc émissaire te, akokɔta so studio asala album. Batuni ye mpe par rapport ya des artistes et musiciens mpe banda babanda carrière na bango, basala baalbum etikala jamais korater. Atangi na monde, atangaki Michael Jackson, mais na Congo atangaki Madilu. C'est pas ntango oyokaki nyonso wana, oyebi te soki oyokaki yango, soki oyokaki yango te, je t'explique ça. Esali yo ndeni koyoka Fally koloba bongo? Ça t'a fait du bien? Bon, ngai eloko naloba kaka ke ye ayebaka nde makambo ti. Koffi Olomide jamais asala eloko erata, jamais. Koffi Olomide banda bando obimisa badisque ne, disque moko erate ezala te. Koffi Olomide mpe alelaki mpona mama disque te. Alelaki ndenge nini? Alelaki mpona producteur ndenge awumisaki bor na miziki na ye. Yango nde Koffi Olomide alelaki, producteur nde moto asalaki baventure. Yobi teke bato ta mosusu baozela eloko mwa bien, date bopesi bato lelo ekoki te, lobi ole bimi te. Koffi Olomide akolela te. Koffi Olomide banda bando obimisa badisque nino, ata bimisa disque mabe, tout eza kitoko. Nalobi légende erate ndenge nini? Nzembo ya Diamond, nzembo ya nani, ya Davido eza wapi? Eza na légende. Femme, rumba ya femme wana Koffi Olomide abeta, okompare wana. Eza oyo ye nde alobi, oyo alobi na sentiment, mais mpona Koffi Olomide te, abwakeli Koffi te, ayebi bato oyo alobi eleli. Ocomprendre? Eya mpe na baartiste musicien babimisa baalbum esimba te, oyebi. Ndeti ngai nayebi bamusicien to babimisi badisque na bango oyo ngai nayebi nyonso eza kitoko, eza ya bien. Mais bamisu mpe album eza nango bien, mais esimbi te. Ye nde kutu aye nde esimba te. Oh, badisque ndeti oyo disque ya ye nde ya Fally nde esimba te. Ndeti eza nayebisa yo, na kati ya album wana oyebi combien de chansons? Nini, album? Na album na ye oyo abimisa, oyebi combien de chansons? Na tourni tozosolola, oyo toyokaka na nzela, oyo tomonaka, tomonaka, toyokaka bato ba 3 chansons, ba 4 chansons, mpo omona esimbi te, mpo omona esimbi te. Omoni Japonais motema mabe, bato baotala biso. Bato baotala biso baza na besoin bayoka. Bacommentaire baoloba Landry Japonais ata bayinaka Fally. Bana Kimbwala, bana Kimbwala, bana Kimbwala, bana Malweka, bana City baotala nga, babiki Landry Japonais soda d'esprit alobaka vérité. Nga na biso ke Koffi badisque ya bato to esimba, ss disque affaire eza mabe. Mais baoloba likambo ya succès. Succès, succès oyo bana yebisa yo, badisque na disque eza na ndenge nango, ndenge ekendaka. Mutu na mutu aza pressé, mutu mosusu aza na kisi na ye ya coup du joie na ye, aosala makambo nde mbangu mbangu, mais mutu mosusu azosala makambo nde malembe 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 malembe, apressé te. Eza lokola neti badisque ya Ferre. Ferre, disque anabimisa eza danse na biso ya kosange te. Disque abina file eza danse na coin na ye, disque ya Patrick Bekam eza danse na coin na ye, disque ya Fabrigas, bato wana oloba awa o disque ya Fabrigas esimbi te, eza boye te, mais yango bato baoyoka te. Disque emataka maleme maleme, moto aza pressé te. Ndeti Koffi Olomide, ndeti zwa lokwa nzembo lokwa femme, okopa ngo na nzembo nini na disque na bango? Zwa nzembo lokwa Tibolese, okopa o masa na ngai ayemba Koboy, napesi mbota to grand chanteur, okopa ngo ndeti na nini? Ye nde moto aza na banzembo nde mosusu esimba te, eyokanaka te. Yango soki okomo rêver na makambo to okóma makambo yango ekomo rêver rêver. Ya na tuna yo, toza na actualité sur les réseaux sociaux, eza na fille ou motu moko alobelaka ye na baréseaux sociaux, Demer je pense, asalaki analyse moko boye. Après, ça crée vraiment de polémique, bato mosusu kutu babi balongola ye. Tu penses que analyse ya Demer ezalaki na place nango? Parce que ye aza parmi bato oyo bavoyage na Fally Ipupa. Est ce que il fallait asala ma analyse ya bongo? Mais eza normal, eza moto aza ya clip ke voilà, clip afali. Eza normal, faut aloba bongo. Oyebi mpona nini? Moto azolinga motu, faut ayebisaka motu na erreur, eloko esalami eza mabe, eza boye, eza boye. Ndeti ke bamise na biso baa na kati ya Congo awa, misu baza awa na bato misu baotambola bango, ezaka bato ya sentiment. Motu bazaka na sentiment, motu ayebi ni makambo ya misiki te, azolandalanda. Po wani presque na orchestre ne wana, bajournaliste baza na ebele, bato ya mayele baza ti, mais baokomaka kaka bazoba. Baokoma bazoba na ndenge nini? Yoka na betelo, baokoma bazoba na ndenge nini? Mposo bino bobaluka na nsima, babaluki bango tu na nsima, bosala boye, bosali bango bino boye, baoyeba te. Faut koyebisaka leader vérité. Ta mosusu fille wana, mpona akoma ta mosusu koleka ta mosusu na média bongo, epo wani ta mosusu ayebisaki déjà patron na ye, mais patron ne ta mosusu akipe ye te. Yango asali nini? Ape ayebisi ye moko. Eza sentiment, excès de zèle. Eza sentiment te, eza sentiment te. Alakisi mayele na ye. Yango moni ndeko na yo journaliste oyo nati lokolo, yango akoma azoba. Po wana te, tozosolola kasi mpo na nini akolomema basentiment trop, sentiment, sentiment, sentiment. So ayeba valeur naki journaliste, yango ozabe ndeti petu wana telema, ayebiki aza journaliste, asalaka mpe mosali na ndenge asentiment te. Yango alobele vérité: patron, clip oyo tosala yango mabe. Eza mpe ya solo, clip ya Isundu wana eza clip ya mabe. Ndeni? Isundu yo wana yebiso na oyebi moto abimisi ye mabe nani? Oyebi moto asopisi ye nani? Ese yo ndima na mamba Fally? Oyebi moto te, nandimaka eloko, nakondima eloko eza malamu. Ndeti nini? Ndeti eza tokosola na biso yango, mais nde tosisa nde naloba nano. Oyebi moto abimisi ke abimisi ke clip ebima mabe eza nani? Eza Ferre. Oyebi mpona nini? Babimisaki semaine moko, Ferre abimisi, Ferre abimisaki mardi, abimisi dimanche. Ocomprendre? Sikoyo na ndenge wana, clip ya Ferre te, eza kitoko. Bafani bamoni ke e moto neni totiaka totakala ngai beta ye asali baclip ya kitoko boye. Sikoyo bango clip na bango Isundu déjà tika musique de ya kala. Nzembo wana mpe eza ya kala, faut oyeba basaleli clip eza ya nzembo ya 2000. Musicien, musicien bayebaki na mbongo ndenge nini? Yoka na betelo yango, Landri, yo oza ndoi na nga, aya tosola mpe bato baotala biso, bayebaki makambo tooloba. Musicien bayebaki akomaka na mbongo ndenge nini? Bayebaka yango na clip. Yango omoni ye, omoni yango, makambo azosala oyo, yango ezosinga nini? Ezokitisa ye. Yango azosala makambo oyo neti clip wana eza kitoko te. Mpo Yusunu wa bato kuta atikani musique, akomani so ministre, favali na babiro na ye, basala yango bambango mpo bayokisa Koffi Olomide motema pasi. Na ndenge nini? Mais nazoyebi so ke Yusunu ayebaka lisusu te. Soki bakisa Koffi motema pasi na kasi te, mpo babike azalaki camarade ya Koffi, ye mpe kasani azalaka na ye. Mais basi bayemba déjà kala. Sikoyo vraiment, mpo tosisaka bien, ezalaki clip wana eza mabe, eza mabe. Yango fille wana alobi vérité. Sikoyo vérité ne bato misusu bakomomona yango mabe. Moto aza mayele, moto aza bien, alobaki fille wana alobi malamu. Mpe musicien wana ye moko, soki aza musicien, so mpena aza mutu, akolinga mpena nini ke bon, nasala so apo nasala clip moko kitoko, mpo bayebaka mission aza danser. Mpo namona baaméricain bachange baclip pamba, oyo clip moko basala na villa moko bamonene, taso basali kitoko, basali bopo wani mpo baosala makambo ya kitoko. Yango esenga bo musicien bayebaki nini na mbongo. Yango wana makambo wana, yango nasoki soki miziki, soki ozolesa yango te, okokwea. Yango soki okokwea yaya, yango wana omoni asali clip ya mabe, yango akwei. Akwei na nini? Moto aoki ebeta bastade, aoki aza na tournée ezobanda na juin ti na 2020. Te, ye mutu azali mutu alokuta. Akosala nini? Ye mutu azali mutu alokuta. Ayebisaki bino kaka na émission moko alekaki, ayebisi bato ke andoi, ayebisi bato ke ndenge ezalaki, nalobetaka susu na baarena te, nakokoma obeta na bastade. Te, mais après awa Après ye kaka ayo change lisusu na kobeta na Arena. Donc azali kaka moto ya lokuta. So bon, oyebisanga, olaka yanga, oloba na nga likambo moko, aloba na eloko moko ya malamu oyo osepelaka na pa Fally, ata mibale. Ah? Obaki oza na makambo mpo osepela oyo oyo aye ti ata mibale mpo yo oloba. Ndenge abrachaka bato ne na makambo na ye. Amen. Oyo ye mo ayebi. Toza na mama musique. Kasi te. Boyebi te. Pardon. Nabetela yo petit neti petit nanga Botie, azali moto ya bilamba ti, mais akoma mwa mwasi, oyebi. Te, kosi. Bomona efandeli na ye te, e mwa afanda boye, e mwa abendani boye. Ah. Mwa mobali afanda ndenge nafandi bo, à l'aise. Ya bala aza na mwasi na poto. Nango ya biso. Ayebisenga. Ah, mais sikoyo yo azo baza na mwasi na poto, nga sikoyo na mwasi na Congo. Mais ok, bala yo. Oh, nga si nabala liboso ntongo. Mais aza mwa mobali yo. Nga nabala kala na botali ya kala, bao bakosaka kaka bongo. Aloba mwana ekomone nani ana retard déjà. Eloko malamu yo ngo oyebisa ngai. Yango wana quoi. Oza motema mabe. Ah, vraiment nasemo na seni. Voilà, merci beaucoup à toutes ces personnes neti qui nous clip affaire wana eza somo, nayebisa yo, clip affaire, Ferre alati ba longue veste. Sikoyo yo ondima affaire Fally, oboyaka. Na ndimaka Ferre mpo asalaka mosala bia, mpe Ferre alobaka te. Bo tokende mosi, toke sikoyo poani ta Ferre. Eloko eloko alingaka Ferre eza ndeni kota ata même na tshombo na yo. Tala, tala bavi oyo Ferre akomi nango na clip na ye. Tala sikoyo bavi oyo eza na clip ya masa wana. Omonake soki ezalaki Ferre, bango nde bakomi lokola Ferre alaki, me balinga baloba ebele, mais Ferre te malobaka te. Ferre alingaka mosala yango. Ngai nalingaka ye, ngai alingaka bato basalaka mosala, ngai alingaka te bato balobaloba pambapamba. Mo te petia na kolobaloba na plateau yo wana kimi ti. Sepeli. Te, nasepeli te. Ngai akana mpe nazwa ye mpo na diminuer. Ok, voilà. On va prendre notre dossier. Cette fois-ci, on va parler de Koffi Olomide, leader, no, lobi azalaki na répétition. Mais c'est sur le canal bien. Du coup, à tout petit mois bordé. Mwana soka kanga pantalon. Eza mbwakela. Te. Eza nini au fait? Yo bisa biso nano. Parce que makambo ya JB Mpene eza nano moto awa, ezopela nano moto. Koffi Olomide atali danseuse na ye, o mwana suka kanga pantalon boyaka kaka boye. Oh, mais Koffi Olomide mpe, Koffi Olomide aza ambassadeur. Ntongo alobi likambo, azoba mpe likambo malamu. Koffi Olomide abwakeli moto. Ese mwa ese danseuse wana aza mwana Mwana nsuka eza nani? Mwana nsuka. Mwana nsuka eza koma mutu te, eza koma mutu te, eza Te, ke mwana nsuka, ça veut dire faut azala mwana nsuka. Ese danseuse wana aza Danseuse wana mpe na kati ya quartier la te. Ah. Danseuse wana na kati ya quartier la te, aza mwana moke koleka badanseuse tu baza. Ah. Yango mpe Koffi Olomide alobi ke vraiment mwana nsuka kangata mpe tirete. Non. Bon, mabe bon. Oh, Koffi Olomide alobi ke mwana nsuka kanga ata ata tirete, eza mpe malamu. Alakisi, alobi, alakisi bolingo ke mwana nsuka, mwana nsuka ezaka oyo wana. Alobi te bato bakolobaka ke Koffi Olomide taso alobi mpona makambo ya moto wana te. Koffi Olomide alobi ne mpona eza bien, alobi mpe na vérité, mwana nsuka kanga te tirete te. Mwana nsuka eza koma motu te, mwana nsuka eza moto, aza moke na bana nyonso te. Olingi Nzambe te. Te, ngai alingaka Nzambe makasi. Omoi te, naye napesi yango, nayebisa bato kele nef bato baya na Te, mais oyo osala oyo, olingi Nzambe te. Aboyi mpona soki Koffi alobela ye na te, alobela ye motu te. Donc danseuse wana aza mwana nsuka. Mwana nsuka ya orchestre na ndenge ya quartier latin. Yango na biso toke vérifier ese aza Kende, kende sikoyo na kati ya quartier latin, soki kuna. Ye mpe rep okendaka pe te. Te, nga mikolo ya rep, mikolo na okende te. Mikolo oyo tokendaka te. Te, naopreparele Koffi Olomide nzembo mwa bien, bilobela oyo ezoya yango. Mikolo nano na pale nana batravail pa DJ Sorano, napesi mbota to. André Japon. Soda dsp ve nanga pwini olobika mbongo ya propre. Bokoluka kimia te. Koffi Olomide akoluka kimia te, parce que en voyant cette vidéo, les gens na bacommentaire, bato to Koffi Olomide mpo wani alukaka kimia te, aposta ngo mpe ntina page na ye moko. Oh, mais nalobi ya yo kutu te, me moto abengaki nga mpe yango ve nanga abengaki nga na ntongo lelo, ve nanga Okiki Ngombe Airtel Man. Abenga, ayebisi nga landi japonais wana nini yango eleki wana. Ayebisi ete Koffi Olomide alobi bien ti. Bien. Alobi bien, mwana ncukaka ngai ti etirete na yo, aboyi na ye. Ntango okeyo, bato bakolobaki ta biso etika ti ana fungolaki opwani te. Yango Koffi Olomide abi mwana ncukaka ngai ti bo, alobeli mwana ncuka wana te. Parce que yo ndenge omonela makambo ya babana nsuka oyo ya mwana nsuka lelo, nde makambo ekendele. C'est vrai, bato mosusu tozoyoka kaka na baréseaux sociaux ke bapesi ye 130 000 dollars. Nayebi te soki oza na information, est ce que c'est vrai? Makambo yango ekiti mwa moke, hein? Te, so eza bongo, biso tolingi ye bongo. So eza bongo, biso tolingaki bongo. Tolingi ata biso makambo eleka kimia, ezala kimia. Yo olingaki kimia? Nga mpe nalingaki kimia. Très bien. On me fait signe que tokomi vraiment na suka. S'il faut placer un mot par rapport ya Ferre Gola oyo mpe kala mingi te ya obeta Adidas Arena, il y a aussi Fally, il y a aussi Fabregas oyo bao se produire kala mingi te. S'il faut dire un mot par rapport à ma production nyonso pour que tokabone, puis je te laisse faire tes dédicaces. Eloko ya liboso na kobanda nano, napesi nano bamécondoléance na nga na famille ya masa na nga Olivier. Mpo nga Landi Japonais naza boye, mama na danser osala je te. Toyebi. Naleki mokili mobimba na obina. Moto abina na nga aza te. Donc napesi nano mécondoléance na famille ya masa Olivier, mpe napesi mécondoléance na famille tout ya bavillageois, tout ya Villa Nova nyonso tout. Baperdre motu monene na kati ya orchestre na bango. À part ça, nde nazobaka Fabregas azobeta na Casino de Paris. Ekeleka kitoko, makambo eza nango bien, mais bato bayebaka mpe kaka ke Ferre Gola mpe azobeta le 20 Adidas Arena. Lobi poto pene ezongi elengi, poto nayebisa yo gu makasi. Taka Ferre abeta na Adidas Arena. Fally mpe abeta na Lyon na Bordeaux. Te, ya kobeta nini eza na gaz mona Fally. Azala motema malamu. Tozosolola. Na suka alandi Japonais. Ah, zala mpe motema nabika. Fally akobeta mpe ndenge olobi bien mpona bango. Sikoyo différence eza ya nini? Eh. Différence eza ya ndenge nini? Ya Ferre eza kitoko ndeni mpo bato bakolata Adidas. Eza haine. Mais sikoyo ya bango bakolata nini? Oyo eza haine. Bango baza na eloko nini bakolata? Oyebi ndenge so motu wana Esona. Yebi ndenge so wana leader wana mosu abete na baarena, baarena nyonso abetaki. Ferre abeta sikoyo na Adidas Arena, mais Adidas ye mo moto aproduire Ferre. Tous les joueurs oyo omonaka, omoni tous les joueurs oyo omonaka, oyo bajoueur to omonaka oyo basina bacontrat na Adidas, baozala wana. Concert affaire ata bacongolais baye te, bamindele na mindele baozala. Bomo te mesa arena ye, mesa Adidas ye mwana. Tala sikoyo baconcert te, bato babetabeta na baarena. Nani producteur? Nani alakisi bato basali? Merci. Mais omoni Ferre baolakisi pa mesa Adidas Arena, amemi Ferre. Ferre yaka so olingo, olingo okima ta so omela mai, yaka omela mai na coin boye. So olingo opise boye, douche boye. So olingo ta sala esali mwa boye, okima bimela boye. Mais bao bayebi na bango te, bayeka taba na saki. Donc Ferre nayebisa yo, bonne chance na Ferre Gola. Landi Japonais osoutenir Ferre na nko mpo anga na motu mpe ya Ferre. Bongo Fally? Ah te, nga alinga bato baka deux fois deux. Merci, merci. Ba dédicace, merci. Donc mpona kosukisaka, bato tu balingaka Landi Japonais, soldat dsp, oyebi ki Koffi Olomide azobeta lobi. Koffi Olomide Osango ozala na Brazil. Koffi Olomide ta mosu mpe nakokatisa. Te, nabi te, ntango mosusu tosenga kozala. Donc Koffi Olomide azobeta na Braza na bato basoutenir Koffi Olomide. Koffi Olomide aza kuna, basoutenir ya okende. Mpona kosukisaka, napesi mbota to na masa nanga Gucci du Tonadio, masa nanga Gucci du Tonadio, napesi mbota to Keli Mbenza, super boss, boss Canada, mokonzi ya city, Marcelo Kadilo na coin ya Moflere wana. Napesi pa ya Docteur Paulin Mutombo, ya Docteur Paulin Mutombo, big manager DJ Mbi Obama na kati ya Bandala na Tour Eiffel, Emmanuel Tikaya ya mare nanga Sandrine, napie bambota trop. Nakobosana te na kati ya Paris wana, mare nanga José Aweni, nakomprendre Karine Badiama. Bato tu balingaka Landi Japonais fe nanga Bruno Lubika, bachangeaka neti mais code bachangeaka te. Véritable code. Véritable code mondial ve nanga Willi Musheni, code mondial. Napesi bambota to esika azali. Dorta de Kana ve nanga Dorta de Kana, obe bave bave lokola badorta de Kana na foto olobelaka bango. Na opio numéro na ye mpo nini fo oyamba ye. Oyebi mpona nini? Tala lelo ve na biso Keser akenda. Mais moto asali mpena azwi mbongo na ye, asali pierre tombale, abetisa bamise na baterrain tout. Donc mpe na biso Dorta de Kana, napesi bambota to esika azali. Courage ve, makambo yango esengaka kaka bongo. Mpe nakokobosana te, napesi Ilonga Kalala bambota trop. Bato tu balingaka Landi Japonais, soda dsp yo petit Gautier, omoni na bomi yo oyo nayaki nano, omoni oyo nayelaki na lembalemba oyo Fabregas ayemba lemba na yo, biloko nayelaki yango so asalika je ndenge nabetela ye. Merci beaucoup, Landry Japonais. Le réalisateur Malwa, napesi bambota to na ye. Bienvenue Lisasi. Eh, bienvenue Lisasi. Merci, hôtel. Bienvenue Lisasi. Sponsor na sere, bamona likambo na sere, bamona kaka Landi Japonais abeti, bakokaza babeti ndenge nini. Bienvenue. Eh Lisasi. Eh Lisasi, faut bazwa Lisasi wana, bamona degré na bete basket alati eza na kombo te. Bamona eh collection Dolce Gabbana mundele asali. Eh, pe nalati demi Dakar te, complet susu. Eh, oyo nayelaki ye. Match d'entraînement. Bosaki wana. Yango kutu eza makasi. Ça, c'est comme on Eza makasi wana kutu koloba kutu etayebi. Merci beaucoup, Landry Japonais. Merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis. On se retrouve avec vous prochainement avec les mêmes plaisirs. C'était Landry Bat. À suivre.